Maman Zaki na yonga moko, maman nga mona Zaki na yo. Olobi na ngalika maman alite, o senginga kisite, o senginga lokote maman. Maman nini kaka, maman mona nini maman. O tika ta telefoni te, maman tika ta lilobate. Maman, oh Nzambe, oh Yesu, o dikamba somo. Maman, buanga, maman bominga. Personne ne va pour nous, on est quel bien. Ailleurs, il y a une nouvelle. Nathalie va couper. Adam. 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 This is London. London is Paris. This is London City. Mutualité, misunga, yomoko misunga. Tokate mutilinga lete zake, yomoko misunga. Nga deja na sadewe, ne la zabe na koke na nga tirki swag. Nga na swag mame, na sa lefo na luka maladi na be la kapo nga nasi na sadewe. La pétorie, grâce Mandela. Voilà, misunga ya grâce Mandela, la pétrolière quoi. Donc, nga ina sina sadewe, et puis ben misé na matou, bazape kuna, nga kusenga. Parce que je suis adhéré à la mission de Maï, Misunga, la grosse Mandela, la pétrolière. Misunga, Misunga, ils allaient mutuel la biseau de santé. Je suis la mission de Maï, tu as déjà la carte de Misunga. Misunga, ils ont fait ça aux soins, en cas de problème dans Mboka, si on peut saigner du Malibanda et du Missio Kaka. Misunga, il y a maman grâce Mandela. Bandeko! Misunga ezali kokate la mutulinga la te ezali mutuelle de santé oyo epesameli na batu nyonso employé to non employé mutu nyonso oyo akokika ka contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na ba hôpitaux nyonso ya minene ya république démocratique du Congo soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde kala mingi te na bamboka misusu soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin nzambe akamati molimo na ye misunga akosokipe na mort na Corbia ata bandeko bazali libanda bakoki ko adhere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta na misunga ta santé c'est ta. Thank you.
Bino bilubu ya kitoko, c'est-à-dire awa ambiance zali ko lala ya malonga na ndenge ya deux fois te po bazali ko tumba ntaba ya elengi makasi ngulu oyo ko sepela nango pe poulet na ndenge ya deux fois te ndenge kaka bozali ko moni zali ko tumba ma na kwanga ya banteke pe ne lokwa malili ekosala likambo na kati ya nzoto kasi che jonga de ezali ko fonga makaka chaque weekend, c'est-à-dire vendredi à partir ya 16h-5h, samedi à partir ya 12h-5h pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babo sani binote tango oye che jonga de oko sepela parce que oza ko lia ntaba, oza ko lia ngulu, oza ko lia poule na musique ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi bobar na kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye muto banda ko beta pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis bangonde ba ko sepelisa bino na bakurumba ya kitoko pe mokolo ya dimanche bokozwa Emil alias de Mingongo yende mutu abanda ko buka bino pandi na ba danse ya elengi po na bino bato bozali na posa ya ko fete anniversaire mariage to ceremony moko boye boko kiko benga na numero oyo plus 33 63 54 75 181 chez Jonga de awa soko ye okozwa service ya kitoko.
kitoko pe ya malonga po ambiance ezali ko lala nde awa. C'est naturel o soin. Maman Bominga, y'a Marlène, maman Bominga, y'a Marlène, maman Bominga, maman Botolinga Sengo, maman Botolinga Sengo, nané Rosongi Selanga Sengo, oh, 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 Yesu, maka Cécile, maka Cécile, nané la kaka, ero na kena oluka mongo pona ye, siko ya kufina ye, na salanini, oh, Yesu, maman ye. Nati bakangi banjela, Nati bakangi banjela Mwana mama nangaza musika nzambe o, Yesu e, nakolela ndenge nini, mama, Nati. Bakende kotika na moki nga na ye na koko kuta na sebeko. Bame makende ya na sebeko amikufeli. Tonga na komi na sebeko na kuti baobi misa ye. Bake na ye na moki. Na koki ata kokende te. Oh, oh, mama ye. Mama o asalinga na kobosa na te. Oyo mama asalinga na kobosa na te. Mama ye. Natinja ke ne pa kuzini mwa. Natinja mama ke pa kuzini mwa. Mama tata ke ilote. Mama misana otambo ana mwana nanga. Mama na njele eglise na mwana nanga. Mama patu na mwana nanga. Mama. Mama talite. Mama e. Mama pesinga double travail. Mama pesinga double travail. Mama belite. Mama mwana zaki na mama nanga mardi. Azaki a bonne santé. Mama tozo sola, tozo seka. Albi nanga jo se mi bate la. Corona on est aux soins et solo. Vas-y, maman, on y bat là. Maman, oh, Zambi. Oh, il y a un peu de temps. Maman. Il est occupé sur un canal parce que c'était en avion. Bah comme tin, du jour t'as la montée. Bah passer au niveau surtout. Bah c'est pour afficher. T'es là t'es. Eh bah tin d'abord fond d'abord. Bah tin moi un peu ça moi tu veux quoi? Quand il coule le niveau. Le comme le après le babine c'est pas bien ma barque. Il dit dis-moi le truc. Ah, kuna na matawa kwa Kongo te, zamu jeza wa lukuta. Ah, tu as pu s'en aller à Corona, les gens sont pas bien dans la Corona. Ah, je sens que Corona, non, ma bonne, comme la Corona. La boîte à quête, la boîte à famille, tu n'es pas au Pessifalier, l'homme. On a un anniversaire, on a déjà fait depuis la salle de Nini, tout le bar. Y'a la bébé. Bishima, Bishima. Bien aimé dans le Seigneur, le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima, Tobaki Selakaye, Moutou Moukouabou. Aïe, Bana Congo Kishasa, Bana France, Bana États-Unis, Bana Allemagne, Bana Canada, Bana Belgique. Bana Nzambe nyonso dans le monde entier. Voici le prophète Ézéchiel, l'homme de Bishima. Benga yaya, benga papa, vous êtes malade, vous belaka, cirrhose de foie, cancer de l'estomac, cancer de matrice, cancer de cerveau, cancer de sein, épilepsie, diabète, rhumatisme, impuissance sexuelle, hémorroïdes, VIH sida, hépatite B, faiblesse sexuelle. Mobali Akimayo, Mwasi Akimayo, apesa yo 500 mètres. Hey! Olinge komisa Mwasi Love Kilau, Papa Love Kilau. Benga, le prophète de Bishima, l'homme des surnaturels,
plus 243 81 61 96 700 70. Nalobi 00 243 81 61 96 700 70. Benga à sakola pour na yo, apesa yo solution na problème na yo dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Bishima. Maman Bominga. Maman Botenga Sengonioso. Nasune Sengote. Sengone Sikei. Nayo Kaka. Namon Akabatuaku Fidaba Maman. Rangez à Sobo. Maman Benite. Maman Benite. Maman, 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 maman
Maman, Maman, Maman,